Uta mokili ekelama esalima mibu ebele olelo eyebani te esali bambula ebele oyo moto moko ayebi te. Mbote mingi na bino bandeko balandi ya Vuvamu Television, etando ya yambo ya bayindo, etando ya bonsomi oyo biso tomeseni kobenga ezali bongo liziba ya boyebi mpo na bayindo. Matondo mingi mpenza na bino baye bopesaka biso ntango mpe ngonga ya kolandaka emission na bino mokolo mwa lelo. Bomomesano tomeseni koloba ete emission iye mokolo mwa lelo ekoyaka okati ya mabota na bino na ntina ya kotangisa bino, na ntina ya kolimbolelaka bino manaka na biso bayindo, lolenge yango ekotambolaka kolanda bongo calendrier na biso africain oyo ezali bongo bokoko na biso bayindo. Esengi toyeba ete mokolo mwa lelo kati na manaka na biso tozali bongo mokolo mwa konso mwa 13 na sanza ya minei na bopemi ya minei mobu monkama na 32 kaka na kati ya eleko ya mvula ntete oyo ezali bongo eleko na biso ya sika. Tokobalisaka na manaka bapaya. Esengi toyeba ete mokolo mwa lelo kasi na manaka bapaya tozali bongo mardi le 29 décembre 2020. Kasi bandeko balandi, tomeseni koloba ntango nyonso ete kati na manaka na biso na calendrier africain tozalaka bongo na mikolo minei na kati ya poso, tozali bongo na mikolo 28 na kati ya sanza, mpe tozali bongo na mikolo 364 na kati ya mobu. Nde mikolo na biso kati na poso to mpe na kati ya bopemi oyo ezali bongo semaine, mokolo ya yambo tozalaka bongo na mokolo ya konso. Mokolo ya konso ezali bongo mokolo ya yambo na kati ya calendrier africain. Mokolo ya mibale ezali mokolo ya nkengi. Mokolo ya nkengi ezali mokolo ya mibale. Mokolo ya misato ezali ntsona, mpe mokolo ya minei ezali bongo nkando. Lokola lelo tozali bongo konso mwa 13, elingi koloba ete tozali bongo na premier jour na kati ya quatrième semaine na quatrième mois na mobu 132. Wana ezali bongo molai mpenza ya manaka na biso lolenge yango ekotambolaka. Kasi tolobaka na bino, botikalaka ntango nyonso na chaîne na bino Vuvamu Television, mpo malembe malembe na nzela bamanaka na yango ekosala ete bino mpe lisusu bokoka bongo kokóma na esika kino bokoyeba lolenge kani manaka na biso ekotambola. Ya solo bandeko balandi, wana ezalaki bongo manaka na biso oyo tokumbelaki bino mokolo mwa lelo. Kasi bomomesano, tokosukaka biso na bino wana te, tokokendaka lisusu bongo na kotombela bandeko na biso baye babotami bongo mokolo mwa lelo bambotama elamu. Tata Mokeli na nguya ya Mfumu Kimbangu abakisela bino mikolo ebele na kati ya bomoi na bino, na ntina ete bokokisa maye oyo bosilaki koyela na kati ya mokili. Kasi tokotombela na banso bambotama elamu bisika bozali. Tobosani te na kotombela bongo mbotama elamu epai wa biso ndeko Tata Ntimba Siluvundi, superlatif. Ye azali bongo moko ya technicien na kati ya Vuvamu Television. Bisika bozali, bambotama elamu na bino, kimia Mfumu Kimbangu ebakisela bino mpenza mikolo ebele na kati ya bomoi na bino. Pamba te na nzela na bino ezali nde esika oyo wapi biso tokomaka lisusu kitoko liboso ya bandako oyo bandeko balandi bazali kolanda biso na ngonga oyo. Bino nde bosungaka biso. Soki nayaki na mongongo ya koyemba, nalingaki nayembela bino, mpe nzembo nalingaki nayembela bino nano ezala te. Mais lokola mongongo ya koyemba eza te, tokotika esika kaka na bandeko na biso ya regie bakoka kosunga biso mpo tokembela elongo na bino. Nga nakei, bino bosepela. Mbotama elamu, mbotokeno mbote. Mbotama elamu, mbotokeno mbote. Mbotama elamu, mbotokeno mbote. Mbotama elamu, mbotokeno mbote. Matondo mingi bandeko balandi, wana towuti bokokembela ya biso mbotama elamu ya ndeko na biso Tata Ntimba Siluvundi. Kasi tokoloba kaka ete lelo equipe mobimba ezali mobilise nsima ya manaka, biso nyonso tokiti kuna na Bitendi soki na Kazangulu mpona kolia oyo moteke oyo obongisaki mpona biso elongo na ba hein? na komela nyonso mpona kosepela kaka mbotama na bino. Tobosani mpe lisusu te kotombela mbotama elamu epai ya Nengwa Mukanya Moseka oyo azali bongo molongani ya Cordon Kivuya na kati ya bamwangisi Nsamu Vuvamu. Bisika bozali, totombeli bino bambotama elamu, kimia Mfumu Kimbangu mpe lisusu ebakisela bino mikolo ebele na kati ya bomoi na bino. Bomomesano, ngai nayebi koyemba te, totikaka esika na bandeko ya regie basunga biso mpo tosepela mpe lisusu elongo na bino. Mbotama elamu, mbotokeno mbote. Matondo mingi bandeko balandi, wana ewuti bongo biso kokembela penza, kotombela penza bandeko na biso babotami bambotama elamu bisika bozali. Biso nyonso totombela bango bambotama elamu bisika oyo bango bazwami. Kasi bomomesano lokola biso na bino tokosukaka wana te, tokobaka lisusu na bino na manaka ya kokumbela bino mwa element to mpe video du jour oyo na nzela na yango ezali sika oyo biso tozwaka liteya nini oyo bazali kolakisa na biso. Totika esika lisusu na bandeko na biso ya technique batiela biso element oyo tolingelaki mpona mokolo mwa lelo. Biso na bino tokutani na nsima na yango. Baza malamu epai na bango, kasi epai na biso te. Donc koloba ke tofete le 1er janvier kaka soki tozongi na manaka na bango yango ndenge toutai kolimbola awa, ebalani te. Mpo ndenge nini Yesu abotama le 25 décembre, kasi manaka to calendrier ezobanda le 1er janvier? Sur base ya nini? Soit Yesu abotama le 25 décembre ya année oyo ezala avant l'an 0, sikoyo bakoyebisa biso ezalaka année nini, nde le 1er janvier l'an 0 tobandi kocalculer manaka to date ya sika. Nzoka soki tozwi le 25 décembre oyo Yesu abotama, motuni ekozala kaka le 1er janvier l'an 0 ezalaki calculé en fonction ya nini? Donc na yango Noël na le 1er janvier ya kobanda manaka ya sika eza badate imaginaire epai na biso bayindo, eza badate ya lokuta oyo bango moko bamindele bayebi mabombami nini oyo ezalaka na mikolo wana, oyo baimposa yango na mokili, mokili ecroire na yango, mokili esalela yango mpo ezala toujours dominé epai na bango. Donc biso toza na sens te ya kos'adapter to mpe ya kozala to kolanda makambo wana mibale ya le 25 décembre na le 1er janvier, mpo yango nde oyo ekangi mokili sous domination ya mondele. Matondo bandeko, yango ekangi mokili sous domination ya mondele. Matondo mingi bandeko balandi. Ya solo, touti bokolanda bongo elema oyo tobongisaki mpona bino mokolo mwa lelo. Kasi bomomesano, biso tomeseni koloba ete na ntango toali kotala eloko, tolukaka kozwa liteya nini ebimi na eloko totali. Tosili kolanda biso na bino, wana ezali bongo bamessage na kati ya religion africaine, toujours na initiative ya Neso Nyanzi na Mfumu Koso Kia Mozala mpona na Angola, mpo ete bango nde bazali motangisi. Ya kobakisa eza te, ya kolongola eza te. Ya ntina ezali tozwa maye wana nyonso, tolata yango na bomoi na biso mpo ekosunga biso. Kimia Mfumu Kimbangu ekoka lisusu mpenza koyingela okati ya mabota na bino. Totondi bino banso botondi, mpe totondi botondi equipe technique mobimba ya Vomu Télévision buto moi baye bazali kosunga biso mpo tokomela bino kitoko na kati ya bandako na bino. Biso na bino tokutani bongo na mbala ya nsima. Konzo elamu na mabota na bino. Manaka ya baindo, calendrier africain. Manaka ya baindo, toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso. Toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso. Ebele bayebi te uta mokili ekelama, esalima mibu ebele, olelo eyebani te, esali bambula ebele oyo moto moko ayebi te.